Souvent nos couples congolais, faut koyedaka toujours mama quoi. Donc euh, nazwi aide super anita na osala mbika. Voilà. Souvent nos couples congolais faut koyedaka mama oyelaka te batieli biloko na mesa ozolia otikaka mama nyokamaka ye moko na cuisine. Nazo aide mbika euti kin famille nde etindeli biso yango yango nazo aide. Sebi Ndombasi, kolanda exemple hein, Koko Bitodi, bolanda exemple. Merci, souvent nos couples congolais. Ciao. Bolingo na mitema ya bato ne dépend pas na bolamu oyo ozosala. Mpona ekulusu bato bapona Barabas, babosani lipa na mbisi Yesu apesa. Bolingo eza nature ya bato ya mokili te oh. Bolingo eza nature ya bato ya mokili te. Bolingo eza bolingo na mitema ya bato ezodependre te na oyo ozosalela bango. Liboso ya Pilato bato bapona Barabas, babosani bolamu Yesu asalela bango. Bolingo eza vraiment nature ya bato ya mokili te oh. Bolingo eza mpenza nature ya bato ya mokili te oh. Bolingo eza yo Yesu. Oza ebale elongolaka bokauki na esobe ya mitema, bokausi mpindoli ya bapota mokili ezokisa. Oza ebale elongolaka bokauki na esobe ya mitema, bokausi mpindoli ya bapota mokili ezokisa. Obatelaka nga na badanger, kasi ngai mokolo nini nakobatela yo? Uta tobanda kosenga yo, obenga biso bamandian te. Motema ndenge nini oza nango, papa ya milimo e. Banda tobanda kosenga yo, otikala kolemba biso te. Motema malamu etonda yo, papa ya milimo. Oza ebale elongolaka bokauki na esobe ya mitema, bokausi mpindoli ya bapota mokili ezokisa. Oh, yeah. Ebale yo nde mai ya pio nga namelaka, mokausi mpinzoli na miso ya bato se yo. Partout où vous êtes, bino tout mesa kolanda Dieu Masuki na émission na biso tosala conception ya Sauvons nos couples congolais. Première émission tosala na 2020 yango oyo mpenza toparle sur ba couple. Chers amis, bambote bambote na bino encore une fois, ba bonne année encore une fois partout oyo bozali na cinq continents. Salut à toi Patience Ema Sakuba. Chers amis, bandeko boyebi ke émission oyo tosala toujours mpona kopesa na conseil ndenge nini tokoki kovanda na ba couple. Eh, ndenge tolobaka toujours mpe wapi moto nyonso alanda émission oyo, soki ata moko atutami, eh, abongisi couple na ye, eza toujours euh, gloire epai ya Nzambe. Topartage yango, tomeka kosolola, bandeko. J'espère bomoni titre oyo totie wana, bandeko. Wana nzembo ya frère Mente, nzembo ya frère Mente oyo ayemba ya libala. Yango wana tie ndeko CDJ, ndeko Sylvie CDJ ya papa Mente. Bandeko, premier point, tokosoulever nano likambo ya bacouple ya lelo. Toza koremarquer eloko moko ezali kosala mpasi na bacouple ya lelo. Soki mobali abali mwasi, mwasi akomi lokola objet moko boye na kati ya ndako. C'est-à-dire, mwasi ata alembi, ata asala mosala ndenge auti mosala, ye azongi, okomona mobali alingi koaider mwasi te. Gelor Malula, salut à toi, salut à toi, babonne année à toi, Gelor Malula Imbondo, le sénateur de Lausanne, Didier Imbondo. Tokoloba likambo bacouple. Bandeko na nga, toza koremarquer bamibali ebele lelo na bacouple. Mpo na ye, lokola abala mwasi, lokola asala mwasi na ndako, mwasi atikala comme akomi lokola objet na ye moko boye. C'est-à-dire, mwasi ata azonyokama na cuisine, ata na pasi, mobali alingi koaider mwasi te. Mpo na ye, lokola abala ye, apesele bambongo, donc cuisine ezaka mpona mwasi ye moko. C'est vrai, cuisine eza mpona mwasi, mwasi alemelaka biso, mais mwasi aza mpe mutu. Mwasi aza mpe na besoin aide, ke mobali na ye akateli ata litungulu apamba, chéri akateli ata litungulu, akateli ata tomate apamba, olongo ata tomate baposo. Tout ça eza kofaire partie na couple na yo, eza kofaire partie na koaider couple na yo, eza mpona kosunga mpe couple na yo. Eza babiloko ya mike mike, bandeko na ntango eza kosalama na bacouple na biso, ozoyeba te kozobongisa couple na yo sans le savoir, olie kobebisa yango. Ya des choses, mwasi moko ntango avanda, avandi, atali abi te, mobali na nga ata pesa nga mingi te, boye boye te, me na place ya boye alakisaki mobali te na ye, vraiment asungaka nga. Oza koaider couple na yo. Mais soki okomisaka mwasi lokola eloko moko boye, donc okoki kosunga mwasi te, mwasi anyokama ye moko, ata koaider ata ya de mibali mosusu. Chers amis, makambo toloba yango déjà, mais il faut tocontinuaka toujours mpona koconscientiser toujours communauté congolaise concernant bacouple na biso. Babala ezokufaka ya mike mike, na bamakambo ya makasi te, kala bamakambo mosusu ya mike mike ebele ebele. Mpona mwasi ameli, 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 ameli ti mwasi alembi. Moko mosusu kaka baflamme, mwasi abaye kaka, mwasi alingisi mobali te. Otuna me nasali nini, asali nini? Ozoyeba te oyo bande kosala na ndako, mwasi abande kosepela nango te. Salut à toi, Bianco Wawa, Nathalie Wamwini, salut, babonne année à tout le monde. Ozoyeba te, nzoka mwasi asalemba makambo wana tu, mwasi alembi, alembi, alembi yango. Bomoni yango, tokosala mwa video mwa moke wanaki. Nazosala mbika, nazode mwasi na nga nakonika, nakotuta mbika navandi na ndako, eloko akosala ya te. Aider mwasi na nga, abilanga sungaka na mbika mwana boye eza te, nazwi nazokoaider, puisque ezofaire partie na couple na biso. C'est ça qu'on appelle couple. Bonsoir Bibi chez Mangwa, bonsoir à toi. Jean-Pierre Kunda, salut à toi. Jérémy Ependa, Maître Bobo, bonne année à toi. Sauvons nos couples congolais, bandeko. Na mwasi aza muumbu te na ndako. Ne fût-ce que kopasa ata aspirateur oyo ya pamba. Ya de mibali mosusu, mpona bango kopasa ata aspirateur oyo ya pamba eza problème na bana mibali mosusu. Akopasa ata aspirateur te, bandeko. Mwasi ye moko alamuka, alukela no mobali eloko akolia, puisque mwasi apansaka mingi. Bonne année, maître Nzube le maréchal, bonne année, bonne année à toi. Mwasi akanisaka mingi, alamuka, ayeba mobali kolia nini, bana bakolia nini. Mwasi faut asala ndako, faut asala cuisine, akende obongisa douche, tout ça. Mais mobali mona bando vanda encore lelo koma mona internet. Mobali avanda ye na ye ya internet, ye wana na kwene na telefone, azochachaka chachaka wana, kodraguaka bano ya mike na internet, kochache, kodraguer bano ya mike na internet, boye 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 boye. Bonne année à toi, Nathalie Wamwini, bonne année. Sauvons nos couples congolais, chers amis, sauvons nos couples congolais. Tosungaka bamama na bandako, tosungaka ne fût-ce que ata aspirateur. Eza kozala yuma te, eza kobongisa couple na yo. Oza zoba te, eza couple na yo. Soki yo oaider mwasi na yo te, motu nini auta libanda aya koaider mwasi na yo na ndako? Nani akoya koede mwasi na ndako soki yo oede ye te? Na poto awa mpe système ya babonne ezalaka nango te. Na Afrique nini tozalaka oka bozwa mwa boyi moko boye, mais na poto awa système ya boyi ezalaka te. Mbongo ofutela boyi ezalaka poto, mboka bafacture ebele ebele déjà. Salut à toi Titi Ilunga, la grande dame. Titi Ilunga, salut à toi, bonne année encore une fois. Junior Bakengela, sungaka mama na ndako, soki ono couple congolais bandeko na nga. Mwasi aza zoba te, aza yuma te, aza soko ndenge nini te, mwasi aza être semblable na yo. Donc bino mibale. Salut à toi Papi Michopo, bonne année à toi. Adeline Grâce le mama, salut à toi. Adeline mama, merci, merci beaucoup. Donc c'est ça, tout sauver ba couple na bandeko na mibali mingi lelo biso moko toza ba auteur ya ba séparation ya ba couple na biso. Eza makambo minene te. Puisque mingi tomonaka loso likambo esali kaka ah mwana na mwana donc mwana mwasi wana abandaka babiso bane banda kala boye boye non or babiloko mike mike oyo ezaki biso fai tozwaka part na biso mibali na ndako tozwa yango te. Eza minoritaire ya mibali lelo ezaki basungaka basi na yango na bandako. Kaka ndi kosunga na ndako, c'est-à-dire bamisala ya ndako, bamisala ya ndako. Mibali mingi amonaka so ake kosunga mwasi, azomona nde akomi yuma, onde mwasi akomi kosakana na ye, onde bo non mingi batongaka surtout biso bato manga loka ah Joana akoma yuma. Joana mwasi asakanaka na esprit na ye yuma, akende kaka na ndako, oyoka Joana azola mpe basani, oyoka Joana azokomba ndako. Ah mais eza couple, eza couple na bango. C'est comme ça que ça se passe. Il faut mobali ayedaka mwasi na ye. Mais congolais soki amoni ndenge wana ke mobali azosunga mwasi na ye, ake kotonga moninga nanu mobali libanda. Joana akoma zoba, bomonaka te ni botika kolanda. Mobali amonela ye boye boye. Non. Ok, mobali amonela ye te. Ya solo patience Masakuba, c'est vrai. Salut à toi Kapios Kapaya. Soki oza mutu munene na libanda, quand tu es à la maison, oza papa ya ndako. Nga na mobala mandefu ya pembe na libanda, Didier Masuki mobala mandefu ya pembe. Quand je suis à la maison, naza papa Masuki, papa Didier na ndako. Na libanda na mandefu ya pembe. À la maison, je suis papa Didier Masuki. Donc ça, oh mobala kosala na ndako. Si s'agit ko aspirer na ko aspirer. Et puis batindaka batindaka yango na batindaka yango na makasi te mosusu eza mibali mosusu eza te faut azela batinda ye kotinda. Non, il faut ezala automatiquement ye moko na motu oyebi ke non mwasi nanga anyokwamaka mpe amonaka mpasi, il faut boye boye, il faut na aider ye. Salut à toi Fabrice Del Dongo, Fabrice Mubiala, salut à toi, babonane. Il faut ezalaka automatique yo moko oyebi ke non, il faut nasunga mwasi na nga. Oyo koti obandi kosunga mwasi na yo, bakoki kotinda kaka te eh, noti batinda yo boye boye. Non, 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 non. Maître Nzuba abi ekapa afuta ndambe bofuti ndambe. Toza na makafe te. Maître Nzube, tolobela likambo ya koede basi na biso na ndako. La plupart ya bamibali, likambo nazo eza so, la plupart ya bamibali ya bacongolais, bangolais, communauté ya lingalaphone kaka ezalaka mpasi omona mobali azosunga mwasi na ye na ndako. Or eza buzoba. Mobali ya solo ndima babenga yo zoba libanda, me na ndako na yo babenga yo yanke. Nga azobenga zoba libanda etali yo, yo mo moto kozala no zoba. Ntango nazongisa couple nga na mwasi na nga, eh, pour moi ça suffit. Et puis naokokisa oyo Nzambe asenga tosala. C'est ça. Quand on dit que l'homme aimait ta femme, Marie aimait ta femme, koaime nyonso ebele eza na kati ya koaime, ebele eza na kati ya koaime wana, kati ya koaime wana ndeko okolinga te mwasi na yo asouffrir, okolinga te mwasi na yo anyokama na makambo ebele ebele. Donc okozala tout temps, tout le temps à côté ya mwasi na yo na likambo tout eya butu eya moi, mbula ebeti ebeta te, oza toujours à côté ya mwasi na yo, boza na dialogue, likambo osali boye, osali mabe boye boye, ata osiliki mais okoyokela mwasi na, oyokela mwasi, ozobongisa couple na yo. Mwasi akosala mosala na cuisine, oke oede ye. Mwasi mwasi atikali, oke otika ta bana na ekole. Misusu mibali ebele bakongole bande likambo nazoba eza ya solo. Julia Kalaki, salut à toi. Kokende otika ta bana bama na ekole boye, mibali mosusu c'est tout un problème. Il faut ekoma ya koswana, mwasi po asilika, kende otika na mwana, mwasi asiliki nde mobali akeyaki otika ta bana na niveau ya classe. Salut à toi Pati Bofono le guerrier. Tosunga ba couple na biso Pati Bofondo le guerrier. Salut à toi mon grand frère Yombi Patrick Tona. Ba bonne année mon grand frère. Nicole Ebele. Ba bonne année à toi. Donc eza kosala vraiment elengi te. Soki na couple na moko oza kobongisa te mais mibali ya bongo mwasi oke libanda mopao. Soki ake libanda mopao. Na ba makangu de gauche à droite azopanza bambongo tutu mais na ndako na yo moko olingi kobongisa te. Salut à toi Fanny, fan de valeur, Markovic. Sauvons nos couples congolais, chers amis. Ya omoni bomoni na tie mwa video wana na tiaka biloko pona buzz te. Na sala yango pona éducation oyo toza kopesa na sur ba couple na biso, sauvons nos couples congolais. Yango na tie eloko wana ke nazo sauver, nazo aider mwasi na ngai ya onika mbika. Awana mba okutu kuna. Chérie, s'il te plaît, okenda mai ya omela. Mère elanga na mai ya komela po mibala ba congolais bokomopesa biso kanda. Mibali bakomopesa bato kanda mpenza. Basi mingi baza kolela lelo, basi mingi baza kolela, basi mingi omona aza kokende na nzela, mwasi akoma kolobaloba ye moko na nzela. Boyebi te pourquoi mwasi akoma kolobaloba ye moko, misala eleki ebele. Zambe atia yango mai na mela. Sabola bino mibali osabola bango. Esakola mpe basi. Ah. Voilà. Voilà, wana bandeko likambo toza koloba tocontinue cestadire ndeko mobali tozwa place na biso ya, ya mibali e, nalobaka émission oyo tokosala yango mpona kotuta motu te ni te me koconscientiser conscience na biso bana mibali tolobelaka nyonso lelo tolobela bana mibali mpona kosunga ba bandeko basi na ndako mais moment ya basi mpe ezalaka oyo ezaki tolobelaka mpe mambo ya basi comment bakoki kovivre mpe na mabala envers biso bana mibali. Salut à toi Dede Armani. Nde toza kolobela bandeko mibali. Ozela nabongisa tableau comme si eza flou. Voilà, ils ont mis normal. Donc tosungaka ba couple na biso Roger Bizance to Tondwango, salut à toi. Vanessa, Vanessa, salut à toi. Nakenda une fois na école moko boye, tozalaki na ndeko mwasi ya kotika bana na ye na, na classe, esalaki mpasi bandeko ba maîtresse ya école wana bazotuna soki ngai papa ya mwana wana nga nakotika nakotika mwana na biso na ntiki e ayaki na camarade na ye mwana mwana na mosusu camarade na ye ba maîtresse bazotuna soki ngai papa na ye sadi bayebi ata papa na ye te na niveau école papa ayaka même pas wapi ki responsabilité ya biso ba parents wapi ki responsabilité vraiment ya biso ba, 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 ba parents. Salut Tilsia Martha, c'est vrai papa akendaka même pas, akendaka même pas na ba réunion, ba réunion des parents akendaka même pas. Nde nalobaka toujours ya des parents ezaka ayebi même pas kombo ya maîtresse ya mwana na ye ou kombo ya maître ya mwana na ye, ayebi même pas, ayebi même pas kombo ya directeur ya école e mingi kutu ata école ya mwana kombo na yango ayebi ata te, mais il se dit parent. Mais soki abimi libanda yoka soki bakoyemba ye na banzembo, bakoyemba ye na banzembo, bakobelela ye ya danger, nga boye boye, ye boye boye, ye boye boye, mais na niveau ya ndako irresponsable total, irresponsable total. Chers amis, ezosala mpasi mingi bandeko na, ezosala mpasi. Tozala ba vrai parents, tozala vraiment ba vrai parents. C'est vrai, Lubanzadio. Salut à toi, Talo Paulo Lubanzadio. Il faut koyedaka bamama, il faut koyedaka bango. Okobima yuma mobali te, oza zoba te. Yanke na couple azalaka te. Même ba président de la République, même ba o oh, Tshisekedi ninga aza wana na couple na ye aza yanke te. Ba président nyonso bata minene bango na couple tout yanke azalaka te. Salut à toi Boa Vida. Yanke azalaka te. Sauvons nos couples congolais. Babiloko ya mike mike oyo yango topanza ba couple sans le savoir. Sans le savoir. Okobima na mwasi boke place moko boye, mwasi azomona ndenge mobali wana azosokipe na mwasi na ye, omona esali mwasi no pasi na motema, abombi ye, yo koyeba te. Abombi, okoyeba te. Bokozonga kaka na ndako ju mosuku abomonaka mwasi akomi kanda kanda, abokoloba makambo mpo ani nzoka amonaki ndenge moninga mobali na ndako, ndenge asukipaka na mwasi na ye, ndenge ayedaka na babiloko ya ndako, bamakambo mike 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 mike, yo koyeba te. Mwana mwasi ekomi ba problème, ozoyeba te pourquoi. Donc yo mpo na yo lokola eza opesi na mbongo alamba, opesi mbongo ekoki obimi okei, ofuti ba facture, mpo na yo l'amour ça s'arrête là. Non, ça s'arrête pas là. Zwa temps ya koyedaka mpe mwasi, mpo mwasi aza moto asalaka mingi na bacouple. Mwasi aza moto asalaka trop na couple, aza kwa mobali te. Mobali vision mobali esukaka, mais vision ya mwasi ezalaka molai. Et même na ndako, même si mobali ayaka na mbongo akendaka mosala, mais c'est la femme qui fait beaucoup. Mwasi moto asalaka mingi na ndako. Moto akosa bino te, bandeko nanga. Sauvons nos couples congolais. Mwasi moto asalaka mingi na ndako. Mpona nini? D'abord mwasi, elle réfléchit d'abord na mutu. Ntango azolambuka, mobali nanga akolia nini na mutu déjà. Mais mobali alamuka na wana nyonso wana mutu te. Mwasi azolamuka, azoba d'abord bana bakolia nini, mobali nanga akolia nini, bilamba bana eza sali te. Salut à toi Renaldine Coaching depuis Autriche, salut à toi, ba bonne année à toi. Mwasi aokanisa déjà donc mobali akolia nini, bana bakolia nini, bana il faut basokola bilamba, bana eza sali te, bilamba mobali eza sali te. Mais jamais oyoka mobali azopense ko bilamba mwasi eza sali te, mpo nasuka bilamba mwasi nanga nakota ntiango ata na machine boye. Rare, eza rare yango. Dans tout ça, chers amis, bandeko, eza babiloko wana mike mike yango eza kobomaka bacouple na biso sans le savoir, sans le savoir. Mubwa ma bonté, salut à toi. Babiloko wana tout yango eza kopanza bacouple, mais bozoyeba te. Evanda malembe malembe epa basi, evanda malembe malembe. Tozoya point sur point. Mibali mingi baza wana lelo bakolanda biso na émission oyo. Mibali mingi bakolanda biso na émission oyo, ayebi ata ndenge basimba aspirateur te na ndako, asala aspirateur. Ayebi ata mosusu te bapanosaka na ndako te, apanonsi ata ndako, ata nde balonga bapoussière na bacoin na ndako likolo tututu, oke na batoilette tututu, bachambre bolalaka, bachambre ya bana. Mibali mingi bayebi yango te. Mibali mingi ata se ya mbetu ya bana, place bana balalaka, basala mbetu na bango soki oza soin ou propre, mibali mingi bayebi yango te. Mosusu mbeto ye moko alalaka na mwasi na ye na sa mbeto wana, ayebi yango te, atalaka yango même pas. Chers amis, ezosala bien te na bacouple, eza kosala malamu mingi te na bacouple. Yango tosala conception oyo nayebisaka bino tout temps: sauvons nos couples congolais. Toyeba ata oyo nyonso bakomona yango mabe, etali bango, mpo tofingaka so motu te. Eza topesa na conseil ngai na bino, toyeba ndenge ya kosauve bacouple na biso. Kosauve couple eza na bandenge ebele, eza na bandenge ebele tokoki kosauve bacouple na biso. Salut à toi Fundu Pichu, Laetitia Mbouyi, salut, salut à tout le monde. Eza bafaçon ebele ya kosauve bacouple. Mwasi mosusu omona bato baza kobisaki mobali yango oza mobali mabe boye, azalaka boye boye. Ona fodio fodio na ndenge asokipaka na mwasi na ye, mais c'est impossible. Ayedaka mwasi na ye, mwasi mpe akozwa liste ya biloko, akomi boye, apesi papier, akomi boye: kende, so obimi, so ozwi wata, kende na magasin, somelanga biloko boye boye. Osali mobali liste, mobali mpe akende na magasin, asombi. Mais congolais, ntango amona akutani na mobali wana nzela, mobali akosomba biloko wana, asombi pilipili, asombi boye. Omona mpo akutani na garçon, aboni ah, masa bien bien, bapesani mbote. Ntango masa kopesa mokongo akei, obandi koboma mwana mobali wana. Tayuma jo oyo monde mwasi amonela ye, ah dinga mwasi jamais, ah mwasi asomisaka biloko boye, eza biloko ya mama basi ya nga nalati boye, ah boni moni moni. Tala baerreur ya bacongolais, congolais kaka te, biso bato mangala kaka. Tala baerreur na biso tozalaka nango. Oyo oh, mwasi aza mpe moto azwi temps te, alembi bana na biso lelo na poto oyo bakoma oyo oyo abetaka bale, oyo akendaka danse, oyo asalaka boye boye. Omona mpe mobali aza na voiture, eh? Omona mobali mpe aza na voiture, mais voiture na ye akende kotika bana makangu. Omona voiture nakende kotika bandeko ya bamakangu, mais bana na yo moko propre bakokende entraînement bale makolo, bazozwa babus, mais papa oza na voiture eke oza mpe na temps yoke etika bango na entraînement. Mais mama omona onyokama ye moko na makolo, atiki na biloko na moto, adimine nanu ratio na se po atali akalkule ta na temps otika bana na, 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 na classe ou na, na entraînement, ti akozonga aya kuta biloko eza toujours na moto. Mais aza na mobali na ndako, oyoka mbali wana biyenga na basala makangu na bamasta na banganda, bamakambo ebele ebele. Etango akozonga na pokwa, aya kotya su mwasi bamerdema mpo ya nini boye biloko aloti komela boye. Donc mwasi na mbetu, mwasi apesa lisusu, mwasi apesa lisusu. Vraiment, est ce que oyo tozosunga ou tozosunga te? Et puis kozonga ya mpe, ntango ya kozonga kutu omona basoli mpe ata na bana te, fatigue, alie, asokoli ye wana, ake na mbetu, akei, azwi kutu ntango sola mpe na bana te. Sauvons nos couple congolais, bandeko nanga. Sali à toi, Niclette Mabanza, grâce grâce sali. Oui, oui. Ezosala mpasi mingi, eza babiloko wana, babiloko oyo ya mike mike, yango ezopanzaka bacouple et sans le savoir. Eza babiloko ya minene te, babiloko ya mike mike kaka. Eza makambo ebele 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 ezoleka na couple na biso, ebele oyo eza totiaka ka te. Congolais mpo atiaka kaka na couple ya moto kaka mwasi wana azwaki likango moko, ale batelemeli yango. Mwasi wana aza ndumba, azwaka makangu, atrompa mbali na ndako. Mais mobali wana, boyeba no ndenge nini avivre na mwana mwasi wana, boyeba ndenge nini avivre na mwana mwasi wana. Salut à toi, Judith Larose. Comment il vit avec sa femme à la maison? On se pose jamais de questions pour ça. Tomonaka soki mwasi asali buzoba, ah, mwana mwasi wana aza infidèle, mwasi wana aza monoko, aza boyeboye. Eloko nini epusaka basi bakóma na niveau wana, mwasi akóma na niveau wana? Conscience ezo mibali ezongana. Totala ndenge nini tovivaka na bacouple na biso, totala comment on vit dans nos couples. Est ce kotiaka mwasi no à l'aise? Basi mingi lelo baza kolelalela ebele, akoya koloba yango libanda te, me na ndako alelaka lelaka. Okomona libanda azokende, azoloba ye moko, azokende, mais mona mwasi azalaka mawa, boyebi te pourquoi, puisque elle est malheureuse na ndako, amona makambo ebele na ndako. Yoka mobali bambanda makambo ebele ebele, akozala na esengo ya vie comment? Salut à toi, Ursule Ndebo. Salut à toi, babonane ya toi, Ursule. Ezosala mpasi mingi, mais eloko nini biso mibali bayebi kaka, ah, mwana mwasi wana aza ndumba, mwasi wana aza boyeboye, mwasi wana aza boyeboye. Or biso mo mibali toza la base ya makambo oyo eza koleka na bacouple na biso, surtout oyo eza kabengisa mwasi na Afrique aye na mwasi wana awa. Basi na bakoma ya biloko pamba, nakobima te. Mobali, bima na wana bamasa na yo, bamasa babimisi yo, chéri, nazoya, nabimi na bamasa, toke place boye boye. Bona nanga bien, eloko oyo eza eloko moko osalamaka trop na bacouple et il faut tochanger mentalité na eloko oyo. Il faut avoir vraiment la confiance na basi na biso, vraiment la confiance. Pourquoi mobali ekopréféré obima na bamasa na yo? Obimi, bokeya bokeya, boketa masa moko boye pa, bokende, bovwani, bomeli tutututu. Mais soki mwasi aye koloba na yo ke papa, nabimi, nabeti na otuna bamasa na ngai, toketa moninga na biso moko boye, ei, ekomi problème, ekomi problème. Mais pourquoi ekoma problème? Po yeba aza motu lokola yo mobali. Sadi biso nde tobimaka, oketa bamasa no, mwasi bakobima, abeti mpe tour, ake kota bamasa na ye. Mais ya biso mibali ezalaka tout un problème, evomi ekomaka problème mpo oaccepte ke mwasi abima bongo akota mpe bamasane akei mpe azongi mpe tard, akosala mpe mabe te, mais le fait kaka abimi mpo na biso motu ebebi. Ce sont des choses oyo eleka na mitu ya biso bana mibali. Or eza bien te, eloko wana eza mabe makasi. Eloko wana mpo nini? Eza manque de confiance, manque ya confiance. Tant que confiance eza te, ekozala malamu mingi te. Salut à toi, Jean Kamba, babonne année à toi. Eza manque ya confiance. Or il faut tozala na confiance na basi na biso. Ntango yo bimi, tika mwasi mpe abima, beta tuna bacamarade. Aza mpe motu, aza na bacollègue ya mosala, aza bacollègue na ye ya église, aza bato ebele ayebi na bango, bakoya mpe bazwi bango, tobeta na mwa tour, abeti mpe batuna bacamarade na ye, entre bango na bango mpe bacamarade. Mais ayebi kabala, ayebi kozonga 2 heures, 3 heures du matin te, mais aza motu, aza mpe na droit ya kozwa mwa mopepe na ye mpe libanda, abeti tour, akobenga yo mpe: "Chéri, boni, toza nanu na kozonga nanga air boy." C'est bon, tosala effort na eloko wana, po eloko wana pa mibali elekaka te na mibali na biso batamangala. Or eza bien te, eza berere. Mundele, mundele, omona mundele, confiance azalaka nango. Mobali na ndako, mwasi abimi, alati, abimi, akei. Bien que toza kwa mindele te, mais baza na confiance. Abimi, ake, bamasa, abengi mpe mobali: "Ça va?" Ok, nga naza nanu awa. Wana mpe yoka makele mpe bamiziki, bakosala ambiance mona ndenge na bango, mais osala ni mabe te. Mais mobali, émission, benganga après, s'il te plaît. La lumière, naza, naza en pleine émission. Na biso bato mangala elekaka te. Bonjour, Clarisse Lusango. Epai bato mangala, eloko wana elekaka te. Omona colère mpo mwasi abimi, abimi na masi, okomi kanda kanda. Yango eloko na ngai tosola lelo, bandeko na nga, etosala mpasi. Sauvons nos couples congolais, sauvons vraiment nos couples congolais. Mwasi aza mpe motu, mobali aza mpe motu. Toaidaka basi na biso sur tous les plans, sur tous les plans toaidaka basi na biso. Eza na mibali mosusu komona aa na mbongo, aza na mbongo ebele. Eloko ezosala biso mpasi, makambo oyo. Mais oyoka mobali aaidaka famille ya mwasi na ye te, aaidaka famille ya mwasi te. Mibali mingi omona famille na ye moko kaka, famille na ye moko kaka, famille na ye moko kaka. Donc ye kola abala mwasi, abalaka mwasi ye moko. Or famille ya mwasi mpe, ntango obali mwasi, obali mpe na famille na ye, bango tu bakomi lokola. Soki mwa momo emonani ya kosunga na nsima famille yango, ata ya mingi te, ata ya moke, soki occasion emonani, sunga. Lelo eza tolobela ya mibali, ya basi mpe ekoya mpe après. Likambo eza kosala mpasi mingi yango oyo, bandeko na nga, vraiment yango na ndenge tosolola lelo likambo oyo: sauvons nos couple congolais. Banoko, bandeko mibali, toyeba koaider basi na biso na ndako, ata ne fût-ce que litungulu, okateli litungulu, mwasi osala misala oye, esalaka basi bien. Esalaki boyeba, esalaka basi bien. Soki na kati oyo litungulu, nabimisa mafuta na armoire na se kuna, obimisi ata mafuta, oza naye na cuisine. Soki oza na temps, soki oza na temps, okoki kosala yango de temps en temps. Ce n'est pas obligé, ce n'est pas obligé, mais ça fait partie ya bolingo na biso, ya kosauver bacouple na biso. Tu peux le faire. Toaidaka basi na biso. Basi mingi bakoti bamakelembe lelo ebele ebele. Mpo na nini? Mobali apesaki rien. Donc so apesi ya kolia, afuti bafacture, esili. Ayebi teke mwasi faut asomba boye, mwasi faut aza na besoin boye. Mona pa mona na mbongo bien, mais mwana mwasi azolela. Mwana ndeko mwasi akomi kokedefa mbongo de gauche à droite, de gauche à droite. Mpo na nini? Mobali napesaka ye eloko te. Akomi moto amakelemba de gauche à droite po azwaka mwa quelque chose kaka po akoka ekoka kosunga un jour asala likambo mpe na libota na ye ou bien ye moko, tout ça, tout ça. Mais omona neti mwasi azalaka na vérité epa mobali, et ça passe na bacouple. Sauvons nos couples congolais, chers amis. Kale Makalongi Jeanne, salut à toi. Mafuta Santos, c'est vrai, c'est la vérité, c'est vraiment la vérité. Yango tosalaki eloko oyo ya sauvons nos couples congolais. Nazwaki ta mingi, bobande komona ngai so mingi te puisque nazalaki na bamakambo ebele, mais notre émission est toujours là. Conception na biso ezali toujours wana. Ya sauvons nos couples congolais. Ndenge nayebisaka bino, oza na sujet, oluki nga na privé, opesi nga sujet, tokotanga koma mutu te, tobeti histoire ya bien mpo na kosunga toujours communauté. Masolo eza ebele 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 oyo eza kopanza bacouple, ezali ebele ebele oyo ezopanza bacouple na biso. Salut à toi, maître Chameau Bachelor, babona ya toi, maître Chameau. Makambo eza ebele ezopanza bacouple ebele. Lelo toyei na likambo oyo ya koedaka bamama, ya koedaka basi na biso. Mwasi osala mosala kuna nyonso, azonyokoma na cuisine, azozika maboko, azozika na mafuta kuna mpo oyo olia. Banda mobali ovandela télécommande na salon, ozwa telefone, okende na kwabo, banda ovandela telefone, réseaux sociaux, osola na mwasi Allemagne mabe, osola na mwasi ya France mabe, osola na mwasi ya Kinshasa mabe. Mwasi no kuna na ndako na cuisine, azocrève na cuisine, ma azozika maboko mpo yo oyo aya kotia na mesa, yo olia. Ça, c'est pas de l'amour, ça. Eza wana, eza bolingo te wana. Mibali mingi baa na système oyo na poto. Toyoka soni te, fo toloba, tobongisa bacomportement. Eza malamu, ya malamu mingi te. Ladi Mbambi, salut à toi. Avant nde télécommande na salon, asolola mwasi ya gauche, à droite, ya mboka na mboka, na réseaux sociaux, ake na WhatsApp mabe, azongi na Facebook mabe, ake na Instagram, ake soki na nini, tout ba réseaux sociaux, tout asololi na oyo, asololi na oyo. Mais mwasi kuna azonyokama na cuisine, ye avandela telefone na salon, atia makolo na mesa. Surtout bagigolo, surtout bagigolo oyo azalaki mwasi ayela ye mbongo na fin du mois, oyo azalaki mwasi abakiseli, asombeli sapato na fin du mois, mwasi afutela assurance ya voiture na fin du mois. Bagigolo wana ezosala mpasi mingi na bacouple. Sauvons le couple congolais, franchement. Et après, basi ba mabe, basi boye boye, basi boye boye. Mabe ya biso mobali, toyeba yango te. Epai oyo biso tobandaka, toyeba yango te. Pusu toloba yango, mwasi soki alingi, mwasi alingaka, mwasi soki alingi, alingaka. Lelo eza tolobeli mibali, mais ya basi mpe koya, puisque basi mpe baza ebele, baza kosala mpe oyo makambo eza koleka na bacouple. Mais lelo eza nano likambo ya mibali, ndenge nini bakoki kosungaka basi na bango na ndako, ndenge tokoki kosungaka basi na biso na ndako, puisque biso tout, moto aza parfois aza te. Biso tout toza koapprendre à travers baémission oyo, tokoka koyeba ndenge nini ya kovanda na basi na biso na bandako à partir ya bamakambo eza koleka na bacouple. Soki likambo eleki na couple moko boye, koseka bango te. Tala, mpo oza na couple, lingo oyeba, mais e lingo oyoka lisolo nini esalami bongo, pourquoi ebandi ndenge wana, ngai na bandaki boye boye, mpo esunga yo na couple na yo. C'est pas que yo okende na pembeni, okoma kobeta sikoyo masolo de gauche à droite, tout ça, tout ça. Non, non. Salut à toi, Caro de Monaco, motema kepa kuba di Weston. Tosauve bacouple na biso. Mwana uta, c'est vrai, makambo ezosala pasi na bacouple, ezosala pasi mingi. 2020, essayons un peu de changer. Na 2020, essayons un peu de changer. Totala bilan na bacouple na biso, ndenge eleki banda bane ya kala na année oyo ya lelo. Tosala babilan. Merci, Ladi Mbambi Landu, sali, merci beaucoup. Tosala bilan: est ce que natambolaki bien na couple na nga, na mwasi na nga? Eloko boye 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 boye. Makambo mosusu mpe yango, basi mpe fo bolobaka. Il faut kolobaka, il faut kosolaka, il faut dialogue. Eloko bosepelaka nango te, otika mobali ndenge wana, nuance mosusu eza mobali osala mpe contre cœur te. Mais soki ozoloba te, mobali mpe akoyeba te. Il faut koloba. Babi te soki olobi, okomi mwasi mo mabe. Non, il faut koloba, il faut koloba. Basi mingi bazonyokoma lelo, bazonyokoma. Eza likambo oyo, eza likambo ezoleka. So oyo nyonso bomona na tiaka na Facebook, c'est des choses qui se passent dans des couples. On met ça jamais sentimentalisme comme ça, sentimental comme ça, que hey, pour un sentiment kaka bato basepela obese. Non, tout ce que moi je mets dans mon Facebook, c'est des choses qui se passent dans des couples. Nyonso yango eleka na bacouple. Dernièrement, na te kotia photo a, nalobi ke 2020, année ba ADN boye boye. Bana fokisa ba ADN. Yoka bato ba commentaires ba kotana na ba privé Didier opanza mabala boye boye. Or eza ma makambo oyo eza koleka na ba couple. Mingi bana mibali ebele bazo kobokola bana oyo baza bana na bango te na bandako. Mosusu azwi mwasi ntango oti kolinga olinga mwasi na nzela oyebi pai mwasi wana awutaki te. Mosusu oti kolinga mwasi boye ntango ozokutana na nzela awuti epa mobali na ye. Mais baza ni problème ntango azozonga epesaka kuta ye na ye olingi bolingani mais peut-être ntango azozonga na azalaki na enceinte déjà ya mobali na ye wana mais ye oyebi te eza ya basemaine okoyeba yango comment comment okoyeba yango loba na ngaki mwasi aza ebandi une semaine deux semaines yo okoyeba yango comment mais yo ozwi bokomi mpe kosangisa nzoto e zemi ebandi okola motu to akolobaka zemi na yo mais nzoka eza ya yo te mais ye mokolo zemi ayebi ke zemi mobali yango oza moto mosusu mais yo ozwi yango oboti mpe mwana mpe tema azalaka so bokomi mwasi na mobali bokoma elongi mwana mpe mwana azwi batre na yo mais papa na ye eza yo te sikoyo eza makambo ozoleka na bacouple mais soki obeti yango bato mosusu oyo didi oboma mabala bato didi boye boye moto ya mangala alingi boya balikambo oyo eza verité te sali ya toi loris la congolaise babonane ya toi la congolia c'est des choses vraies oyo eza koleka na bacouple mais toloba toloba te sikoyo totika kaka communauté na ignorance non non ebele bazali tozomona yango awa tozomona yango ebele tozokutana na yango nzoka mwasi alinga kufa malade makasi ba abengi mwana mwana azalaka na ye bisike ndenge eza boye nakobombela yo te papa oyo ozalaka na ye azalaka papa na yo te ayebisi mwana verité na momo azalaka moni kakoyi malade akokufa akobika susu te mwana akoli mwana ayebikaki papa na ngai ezalaka intel C'est des choses oyo eza koleka na ba couple. Donc tosala émission oyo mpona koconscientiser population africaine oyo to elobaka mangala tokoka koyebaka nini ya kovandaka na ba couple na biso. Tosala bilan ya banini nyonso oyo koleka. Tokomi na 2020. Essayons mpe quand même ya kosauve ba couple na biso. Ya solo uke son son. Mama Minouche Jetou Kiala. Toyeba ndenge ya kosoba ba couple na biso. Mwasi azoba na yo te na ndako. Mwasi aza instrument na yo te. C'est vrai qu'on alingaka euh, vérité te. Mwasi aza instrument na yo te. Edaka mwasi na yo. Edaka esalaka bien na bolingo. Obanda okoza bolingo epa mwasi na yo sans le savoir yo oyeba te. Sans le savoir. Eh, mpe mwasi alali boye oyebi ke mwasi yanga alinga eloko alingaka te otuni sheri nasala eloko te osaleli mwasi nango te oyeli ye tout ça e moko obimi boye obengi ata na telefone sheri nakutana eloko moko ana moni eza bien eosimba makasi nazwila oso mpo olingi na eh, olingi ezala yango nini te surprise te obengi soki obenga te surprise kaka osombi yango oye nango opesi mwasi basi to balinga ba surprise mwasi to alinga ba surprise babiloko ya mike mike kaka mwasi oza na oblige otongole kaka immeuble te non babiloko na mike mike yango mona oyo epesaka ekotaka basi mona mwasi akolinga yo makasi et en dehors de tout ça longola kaka kindumba à côté tolongola kaka kindumba à côté aimons nos femmes aimons nos copines aimons nos femmes quand on dit aimons vraiment aimons tokoti 2020 chers amis on est entré en 2020 kokanisa te na ba eloko oyo ne crois pas que soki okoki kozwa basi misato mine mitano libanda okanisi yo moto oza yanke oza yanke te oza yanke te oza vrai yuma nazo bango oza vrai yuma mobali okendaka olasa oza na basi misato mine okende koto olingi oke kuna olingi oke kuna olingi oke kuna olingi aye toi ntango yo oya sali ya toi liba mokonzi babonane ya toi kolote mokome sali ya toi babonane yo kasi bamona oyo yanke nzoko oza vrai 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 yuma nzoko oza vrai yuma vrai jo oyo avanda na mwasi na ye moko tala ntango okozwa mwasi libanda na debut mwasi basi oyo bazalaka ya libanda wana oyebi ke mobali wana abala na ye bazalaka mayele mabe eh. bazalaka mayele mabe na debut ntango yo banda oya akosala tout akoma na kokozwa su mbongo azopesa kutu mbongo anosala bamanzaka akosala nyonso. Oyo ezaki mwasi na ndako asalaka yango te. Mwasi na ndako asalaka yango te eza te mpo alingaka te. Non, soki osengi asala yo, akosala yo. Ils ont beaucoup de travail à faire. Baza na ba rôle ebele. Yoka soki dimanche bovanda na ndako bobimi te bovanda mwasi obiseke salanga manzaka. Mwasi nini akoboya? Mwasi na koboya te. Mais oyo ya libanda okomonaka chaque vendredi baki chaque vendredi. Eh, soki lelo vendredi yaka noki mpo lelo eza mokolo ya manzaka eh. Wana yo moko motema epanzani okomi kanaka na ndako na yo okomi koneglige mwasi na ndako pani oyo ya libanda azofula mais ntango ozwa esprit na yo osokomi ya ye sikoyo nyonso wana abosana eh. Wana so opanzi couple na yo osobebisi mpa mwasi na ndako ekomi kitakita kitakita. Donc yango sauvons nos couples congolais, soyons sages. Totala bilan ya 2019 ndenge eleki, tovandaki koma na bacouple na biso et on est maintenant en 2020. Essayons encore ya korattraper baretard oyo tozalaki nango na 2019 na bacouple na biso. Soki bolingo ezalaki ya 30 ba mwasi nanga komisa yango 60 70. Soki obandi koyede mwasi na yo te, banda koyede mwasi na yo na 2020 oyo bokontinue ti na ndenge Nzambe akozwa molimo ya couple na bino. Tokontinue nango ti Nzambe akopesa bino chance, ti mokolo ya banzambe akabola bino, akaboli bino na liwa. Anita tia po asali ya toi. Donc sauvons nos couples congolais, sauvons nos couples congolais. Eza ki yanke te kozala basi misato mine mitano, oza yanke te, oza vrai yuma, yeba yango. Mobali ozotala yango oza na basi misato mine, soki oke na Paris oza na jo, oke na Allemagne, pardon mwasi, oke na Allemagne oza na mwasi, oke na Paris oza na mwasi, oke na Belgique oza na mwasi, oke oza na mwasi. Allez, tu crois que yo oza yanke? Oza yanke te, nayebi so oza faux jo, oza mpenza vrai yuma. Mpo na nini okota lokuta kati na yo? Mpo il faut pesa oyo akote kuna mwa quelque chose ya kote kuna, faut pesa mpe mwa quelque chose. Ale budget na osuka ndako, okomi kokosa mwasi na ndako kwani nasalaki boye, nasalaki boye, nasalaki boye. Nzoka basi baleki de gauche à droite. Tu ne peux plus dire la vérité. Okoka soki koloba vérité te, ekomi kotina yo okosa mpo eleka. Mais mwasi mpe mosusu omona ayebi na ye kozokosa, ayebi kozokosa, azotala oka. Mais soki eleki lelo okosi, lobi okosi, lobi wana okosi, lobi wana okosi, ata zoba te, azoyoka yango, azomela, azomela. So oza na basi mosuku tomona ya bien oyo balobaka, azolobela. Mais ya de basi mosusu ezaki balobaka te, azoyoka ndenge kaka. Mais mokolo ya kosanza trop tard, omata okita, ata obengi bandeko, ata osali boye boye, rien. Sauvons nos couples congolais, chers amis. Likambo na ngai nasola na bino lelo yango oyo, nabaki nakozwa bino ta mingi te, on est dimanche. Nzambe apambola bino. En tout cas bopartage yango na bacouple na bamire na bino. Mama, mama, je tourne nini bongo soki epandani, celui qui part à la chasse perd la place. Mais na bolingo eza bongo te. Wana eza ba baterme oyo tolobaka boye, mais na bolingo ezala bongo te. Mama Jetu, ya bolingo eza bongo te. Na bolingo avant ekóma ntango kopanzana, il faut mpe bozwa ata na bino ya kosolola. Soki bozosola mai ezosimba te, ah, kokufa te mpona mobali, kokufa pe te mpona mwasi. Soki bozwi te ya kosolola, bosololi, bosololi, ezosimba te, il faut moto moto asala chemin na ye. Et puis bolingo nyonso te etangamaka, fo bovanda pour que Nzambe moto ayebaka bolingo oyo ya moto oyo bakovanda, couple oyo na couple wana bakovanda, Nzambe kaka moto ayebaka. Soki mpenzaki boza na Nzambe na bonzambe ndenge ya solo, bolingana bino bale na ndenge ya solo, bokee mosika. Yango Anita Chapwa, eza bien te kobomaka makambo, il faut kolobaka na mobali, puisque ya des bêtises mosusu eza ke baerreur mosusu eza mobali azosala inconsciemment, azoyeba te ke oyo naosala eza erreur, mpona azomona yango ndenge eza normal, nzoka eza erreur. Alors soki yo ozoloba te, ozosunga mobali na yo mpe te. Omona baerreur wana ebanda okontinue nango kaka, ezokontinue kaka, ezokontinue. Mpo nini azoyeba te? Mpo na ye azomona yango ndenge eza normal, nzoka eza baerreur, eza mabe makambo azosala. Donc il faut kosolola na mobali, il faut kosolola. Oluki mwa tama obe omoni eloko bosalaki eza malamu te, tala boye, tala boye, tala boye, tala boye. Mobali aza motu amoko, azali kaka motu mo soki ndenge nini kayokaka te. Mais vrai mobali mpini oza ke ayebi kayokaka, akoyoka. Merci. Chers amis, likambo na ngai nasolola na bino vraiment yango oyo lelo. Nzambe azala na bino, bino tu bolandaka émission na bino Sokono Couple Congolais de retour ya 2020. Sujet tu oza nango, mpasi tu oza nango, komela biso, on est là mpona kopesa na baconseil. C'est comme moi aussi, nga mpe mingi bazali awa bazo répondre, bamikolo nanga bazali, baleki bazali. Si un problème, nakoki mpe kosenga conseil, bien que basengaka conseil na tout le monde te, mais oyo toyebani mpenza, nayebi ke oyo aza mire, aza boyeboye, nakoki mpe kosenga conseil epa epai na ye quoi. Merci à toi, Magui Makonda. Nzambe azala na bino. Salut à toi, Fex Bofenda à l'Italia, motema Nicole Vula, salut à toi et salutations na bino tu boza liboso ya batelevizio bokolanda Didie Masuki mpona émission ya biso ya Songo na Couple Congolais. Na ngai na lance mwa cri d'alarme moko mpona likambo ya, salut à toi, Sylvie Kabeya Kepa Kuba di Weston, motema Caro de Monaco. Na ngai nasala mwa cri d'alarme, bandeko. Tolobaka aimons-nous vivants, sauvons-nous vivants. Oyo nyonso azalaka na numero ya Dadi Dikambala, ndeko na biso ya comédien, toka kosunga ndeko na biso. Il souffre vraiment, aza na besoin ya aide. Atindi te, mais biso ngo na bolingo na biso nde toyebi ye. Bobunda bino mo boluka numero na ye ou boluki nga na privé, na kopesa bino numero ya Dadi Dikambala. Oyo aza na ne ata 3 euro, ata 2 euro, soki boza 10 personnes na 2 euro, 2 euro esala ye quand même mwa 20 euro. 20 euro wana na Kini esala 20 dollars. 20 dollars na Kinshasa, Dadi akosomba bakisi comme akosomba mpe mwa eloko ya kolia, esunga ndeko na biso, s'il vous plaît. D'alarme nga nasala yango wana. Ou bobengi président na biso oyo aza mpe na Congo, asungaka bacomédien, JP Masamba ya Fondation Tokanisa. Obengi JP Masamba, boyebisaki toza na besoin tosunga Dadi mwana fiske, 10 euro, 5 euro oyo bokomonana nango, tosunga comédien na biso Dadi Dikambala. C'est le moment, il est encore vivant, c'est le moment, aza nanu vivant. Tozela te ke un jour so likambo eye ale koma basite kende wela na bacaméra, bakende welaka na bamorgue boyeboye tutututututu, bato bakoma kolakisaka bambongo ebele ebele. Bambongo wana ere yango oyo tosunga ndeko na biso Dadi, tosunga mama Makila, ye mpe aza malade. Tosunga mama Makila, ye mpe azobela. Bomoni nde toperdre bandeko na biso nyonso ebele awa mpona manque kaka ya banégligence, kaka bambongo mike mike ezangaki. Donc tosunga Dadi Dikambala et puis na mama Makila, ye mpe azobela makasi. Mwa annonce na ngai nayebisa bino yango wana. Ah ouais, Kakebeti. Ce qui a vie du public est bandit. Ya mobala mandefu pembe. Didier Masuki. Andy Chu. Narcisse Desarons. Afrique, Amérique.